Mama na Yelusalema, oyo ata bosambelelanga lisa ye. Congo Winner, la seule chaîne ya kitoko mpena mikolo ekangi makambo, eh? Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Congo Winner, Winner, Winner TV, Congo Winner TV, Sarah Kabunji. Chaîne yango yango ti, chaîne yango yango oyo soki olingi omona Cultura Pays Vie, olingi omona le formidable Tinkulu Mutunkulu Sibakonda Bankulu Foi Edila Zulu Yetoto, ngai oyo formidable. Donc toujours invité bino abonnés, les abonnés. Donc voilà, bokota na chaîne oyo esala bien, totombola yango, totombola yango, Sarah Kabunji asepela Congo Winner quoi. Ah, makilanga liboma eh, le monde est fou. À Congo Winner TV chez Sarah Kabundi. Ne manquez pas le rendez-vous, c'est Vicky Nasdaq. Naza motema ya chimie oza bolingo Mustafa yo memanga motema yo memanga itu dani. Bonne nuit chérie, mon bébé, oh là là bien. Winner TV, Sarah Kabunji, on vous aime bien. Pasi yo tunaki te liboso peza motema ye Congo Winner, s'abonner, s'abonner, bosabone ebele, bokozwa nde ba news ya kitoko na b'artiste na bino epai ya mama Sarah Kabundi ye. Venez, venez m'aider, mama Sarah, venez, venez m'aider. Eric Mandala alakaki nga bolingo ya solo na Congo Winner. Boyoka, bosabone, bokoyoka mayase maitada. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Voilà, merci de la confiance et de la fidélité, notre très cher abonné de Congo Winner Télévision. Et si vous avez partagé, ngana bino ceux qui te pèsent un rendez-vous et surtout ceux qui te respectent rendez-vous. Ndenge bokotisi biso na bandako na bino sans permission à travers votre émission 100% Tolobela, présenté par moi, votre humble serviteur Meliki de la presse congolaise. Je pèse bambote belé na ba diaspora nyonso boza kotala biso partout dans le monde, bandeko nyonso oyo pe bozili bako kotala biso mokolo ya lelo. Abonnez-vous massivement sur notre site Congo Winner Télévision, vous serez pas déçus. Ici c'est l'information, pas de polémique. Wana naza na esengo ya ko présenter bino émission na bino Tolobela. Voilà notre cher abonné lelo tozali na le professeur Tournesol, l'homme de 11 up and down. Toye kosola na ye par rapport ya baactualité oyo ezali sur internet. Ye azali mopanzi sango ya na Wenge, référence de Kumu Manda Chat, les professeurs de toutes les artistes et musiciens de notre pays. Alors Montréal, si nous sommes même langage, font les biso déjà plateau to solana, les professeurs Tournesol, bonjour. Ouais, bonjour, bonjour à tous les téléspectateurs, bonjour à toi, Milik de la presse, bonjour à tout le monde qui me connaisse de loin ou de près. Donc, je suis là. Santé. Santé toujours en forme par la grâce de Dieu. On est là. Moi qui dis Kumu Manda Chante, ça se produira qui na Maeva Arena, concert de bien. Bon, donc concert, on a déjà, elle a eu vraiment concert, moi, réussite totale pour déjà tous les Tchangouins, on comprend pas na Tchangou nyonso, balait vraiment mobilisé pour la clôture. Il y a mois de la femme, balait un peu partout au Baouté dans le monde. Donc, au moni, grâce il y a grand producteur Toussaint Lucie et l'ongona staff na ene ba la bongo ba aider Mbemba TH, pourquoi pas aussi Di Yoyo qui a été de Portugal. Donc longo pe na biso staff net, voilà, ya wenge référence aussi ba combatta Samba, ba Odilon Samba, ba Odilon Swana, ba Ose Yangi, biso nyonso vraiment tout ça là vraiment mobilisation mongo pour na réussite ya concert wana ya Arena Palace Maeva pour na réussite totale. Donc non si yo mo wala de la partie ba tunyo subayaki wana ba mama tout balaki wana ba sepelaki pour elle a eu du boom du tonnerre vraiment ba tout pena ba savouraki vraiment na rythme ya bonne musique toujours ba sepelaki na ndenge orchestration et ça là vraiment que ba tout tout balaki ba la sepela. Mais comment manda chance azalaki na esengo makasi ya po azongi su na mabele? Ouais, tout à fait. Face à un plaisir pour prévenir que eux, ils fief na ye. Quand on parle déjà de Tshangu, déjà là où oyo ezalaka fief, esalaka fierté ya Kumu Manda Chante peu près vane azali moko ya biso ya bachangwe oyo apesa lokumu na clan Wenge. Po lelo omoni ntango tobeta histoire ya bawenge, faut bayebaka déjà na Wenge ndenge dans l'ensemble ezalaka wana grâce ya Kumu Manda Chante. Lelo omona tous les chanteurs oyo lelo bakota na Wenge, bakota na voix na ye. Donc Manda Chante eza déjà école. Donc na Wenge à l'époque oyo bato baya déjà na babonne mémoire bayebi ke soki okoti Wenge, faut kota na thème vocal ya nani? Ya Manda Chante. Donc Manda Chante déjà aza artiste oyo lelo parmi baartiste musicien oyo basalaka fierté ya musique congolaise. Donc aza wana po prévane. Donc Wenge eza bloc moko oyo déjà eza fort, oyo ememi vraiment force na musique par rapport ya makambo ebele oyo toyebi na musique. Merci. Alors tokoki kosolola mambo nyonso boye te sans ke tosolola mpe makambo ya JB mpe na Papa Chéri oyo abongisaki mwana na ye Oziani Piana. Toyebi te, papa Wenge référence, mwa liloba ekoki kozala puisque bazokunda ye lelo. Déjà na nkombo ya Kumu Manda Chante, na nkombo ya Wenge référence, donc topesi vraiment bames condoléances les plus attristés epai ya Papa Chéri, pourquoi pas aussi na orchestre mobimba ya BCBG. Donc tala kaka Nzambe ye moko moto apesaka, ye mpe moto alongolaka. Liwa ezali fait moko naturel. Donc na yango, na nkombo ya Kumu Manda Chante, tozopartage toujours bamawa ensemble na leader ya clan Wenge, Papa Chéri JB Mpiana Moto Pamba. Donc on est de cœur avec vous. Donc la vie continue quoi. Mais na yango mpe il faut informer pour président déjà aza absent. Donc azopasse bongo ba bon moment na niveau ya Lubumbashi mpona toujours bakoluka bapourparler mpona baproduction na ndenge mpe azoparticipe na balive mosusu ya baactivité ezopasse bongo na balubumbashi, mpo alai mpe na Koluwezi. Sikoyo so aza na Lubumbashi toujours kaka na cadre ke ya kovaloriser musique na art. Donc voilà. Alors album tozwa yango quand? Album déjà, ndenge balobaka toujours, eya dans le bac. Donc à bientôt. Le temps déjà bafeaturing déjà faut esalama mpo album wana kombo nango Confirmation. Donc ndenge déjà omoni nga déjà boye, professeur Tournesol, na confirma déjà, bato mpe baolanda nga baconfirma. Okuma yango confirme ni? Tekumisa confirma meilleur chanteur de l'année tante oyebi te wana bafe Pepe Kale bayalaki, bagrand maître Franco bazala, bamadilu Système, bapapa Wemba. Donc aconfirma déjà, c'est à dater. Donc yango sikoyo na confirmation susu aye koconfirme po prévane bafeaturing eza na kati. Eza album moko de 12 titres. Na osenga vraiment na bateau de la bonne musique oyo balingaka art d'Orphée, po eza musique, po bato mpe batuna mpo kolobaka maintes fois art d'Orphée. Donc art d'Orphée, c'est la musique. Donc ngai alingaka beaucoup plus kozalaka na monotonie te ya bato tinde balobaka de la bonne musique, de la bonne musique. Yango tosalaka différence en tant que le professeur Tournesol, le big pro, le big manager. Donc album Confirmation eza na 12 titres. Totie déjà 3 rumba na baplateforme ya téléchargement. Donc bato nyonso balingaka Kumu Manda Chante, so bakoti kaka na YouTube, bakomi déjà Manda Chante, bamona barumba eza wana. Faut bazwa temps mpena koyoka barumba wana, bacomprendre que Kumu Manda Chante, il restera toujours le même. Donc l'homme de la voix mélancolique, ozomona chanson ezoyembama sans bêtise. En plus rumba ezoyembama rumba moko éducatif. Soki bachéri balaka na baproblème ya balove story, bachanson eza wana. Soki oyoki bathème, donc oza déjà kosepela, ose retrouver déjà na bolingo na yo. Bafeaturing, Kumu Manda Chante asali bafeaturing na bana? Donc bafeaturing esalema déjà. Donc na grand artiste de la musique africaine Lokwa Kanza, que je te salue. Pourquoi pas aussi rumba moko Lokwa Kanza ye moko akosalela yango Kumu, bakobeta yango na Kumu na featuring na kati ya Confirmation. Na de rumba moko eza wana. Donc oyo la Cléopâtre, mama na biso, mama Mbilia Belle, ocomprendre, oyo déjà nazwaki na badimension lokola bamama Maria Careb. Donc bakosala rumba moko wana na titre oyo tokoyembela bamécène minene ya mboka na biso. Donc mécène na biso ya monene lokola maître Ige Mpulusi. Donc wana bamécène oyo lelo bapesaka toujours soutien na musique congolaise, maître Ige Pulusi mpe bakoyemba. De rumba mo eza wana na mama Mbilia Bel, pourquoi pas aussi na Oscar Bokulumba. Donc Oscar Bokulumba su nkumu baoyemba ye na featuring su na mama Mbilia Bel. Donc à part wana, participation ezala na makambo etali solfège na l'art d'Orphée ya grand guitariste du monde oyo abeta même na ba Michael Jackson, basera ba Black or White. Donc vie na biso Popolipo, zéro faute, misapi. Popolipo. Te, tozongisi te, eza bafeaturing oyo ya kosala mpe na kati. Donc akobeta barumba mo mibale wana na kati. Donc confirmation, donc ndenge bato bakozwa mpena temps déjà, ndenge tolance trois rumba wana, bakocomprendre na intégralité na ntango tosisa finition ya album wana. Bato bakozala déjà kosepela po bakocomprendre Nkumu Manda Chante susu pourquoi alobaki titre wana ya confirmation. En plus, ndenge azalaka toujours level up, non down, ndenge azalaka chanteur à la voix mélancolique, ndenge toujours asalaka ke ndenge aza bokitani ya baseigneur lei, ndenge aza bokitani ya baevoloko lai lai, ndenge aza bokitani ya bapapa Wemba. Donc bato bapesa biso toujours kaka mwa temps, bazala na bango pressé te, bazala prêt mpo à bientôt bakolia mpena biloko na mesa, bakosepela, bakose retrouver na confirmation. Surtout bamandataire, mpo biso bafane na biso babengaka bango bamandataire. Nde toza na bafane kote oyo bawario, kote oyo baspectas, kote oyo bagaulois, kote oyo toya bavillageois, kote oyo toya na bawengeman. Donc biso sikoyo bamandataire, bakofifile, bakofiete. Donc kote oyo biso sikoyo toza na bamandataire, donc bato oyo bazwaka donc mandat mpona bamba miziki quoi. Voilà. Voilà quoi. Alors le professeur Tournesol, mpo ani te na confirmation, Nkumu Manda Chante baproposaki mpe ata bafrère na ye, bajeune frère mosusu oyemba na bango, mpo tomonaki kaka toujours leven bafrère na ye misusu baza wana, baFerre Gola, baHéritier Watanabe, baFally Ipupa, baFabregas Maestro aussi. Aluki bajeune te, pourquoi? Non, donc ekoya badisque na esili te. Donc dans l'ensemble, omoni nkumu apasaka nanu na niveau moko ya makambo etali world. Donc azopense nanu na bato oyo déjà oyo bathème vocal na bango eplanta na makambo etali voix. Bawana totangi baa babon chanteur. Donc à l'avenir déjà toujours, pourquoi pas bazala sollicité, mpo eza toujours fierté na force ya musique congolaise. Donc il y a pas photo, il y a pas match. Voilà, merci le professeur Tournesol. Alors tovandaka wana te, tokota na page mosusu ya collègue na bino auti ya kotika biso au nom de Mbonzo Centraville, Mbonzo Centralisation, oyo toprésente ba sincère condoléance na famille biologique na ye aozwa. Alors toyokaki nongonongo moko boye, organisation esalamaki entre vous les porte-parole, mais professeur Tournesol babi na kati wana oboyi kointégrer groupe, puisque oyo mono bakamoni bafafan ro, bachaîne à pan, barata plan, bazala na mal trop okoki kosangana. Alors qu'est-ce qui se passe, professeur Tournesol? Babi yo ti lelo na groupe ozaki. Makambo tosolaki wana di yoyo Kiawete de Portugal, tosolango mpe na Toussaint Lucy, le grand producteur, le grand manager ya musique congolaise. Donc tosolango mpe na Eder Mbemba Th. Omoni, d'abord il faut bato bazonga nao na histoire moke. Quand nous avons commencé ce monde des artistes, ebele bazalaki bamioche, balai bagosse, dans le sens que l'histoire bato ebele bayebi te. Donc Mbonzo Centre Ville, en tant que mon pote, mon collègue, mon frère, azali parmi basoldat oyo ya marketing. Tobanda na bango histoire oyo, mpo omoni ntango déjà tosala bainterview, faut mwa rappel ezalaka. Mbonzo, il fut déjà un grand porte-parole. Il a commencé ce travail à dater déjà, si j'ai bonne mémoire, à 1900, entre 97 98, parce que biso toyali à l'époque, tant osala bamission communication mpona kodéfendre bamusicien, tozalaki à compter na droit mpe na boye na misapi. Donc tozalaki omona tozwi Charlie Balaka mpe ya Sonam, tozwi Sankara de Kunta, ye azali déjà vivant, tozwi Roger Ngandu aza vivant, tozwi koma ngai moko déjà, tozwi Rasta Bob, ye mpe azalaki ana olobi la pondération 8. Donc biso toleka mpena na antenne à l'époque, omona mpena bamosusu déjà bandeki kozala, mais nakonti mpe na nga moko ti après kozwa na Laurent Fabrice aye kolanda oyo lelo akoma chroniqueur, donc akoma chroniqueur journaliste. Ye azalaki te à l'époque déjà, ba Blanchard Mosaka azalaki te. Donc bango tu wana bazalaki te. Donc so otuni vraiment ata Sankara oexpliquer yo, so otuni même Roger Ngando oexpliquer yo, ebele wana bazalaki te. Donc bayo okota wana sikoyo TV ekomi na nini, na ville, mais bango baleka mpe epai ya vie na biso nani te, les grands journalistes. Oyebi nkombo na ye wana obotamaki te te. Ton Karibu Variété bande banda pa papa na biso, toyebi nkombo na ye te. Donc omoni yo mpe à l'époque wana déjà wala na miosho. Donc réalisateur ya Karibu Variété déjà alaki Chwami ya Lolo. Après, présentateur nango ezalaki grand journaliste à l'époque, Manda Cheboa. Donc biso ba TV wana toleki eza lelo te, ya date. Baoyo bala toujours devant leur poste téléviseur, bala branché, bayebi histoire, bayebi ke le professeur Tournesol, le big pro, le big manager, aloba vérité. Donc Bambonzo Centre Ville déjà, paix à son âme. Donc organisation na ye na soleil déjà na quelques bato ya famille kuna. Donc semaine qui vient déjà na ensuite okota na programme na ye mpo Njili mpe est en deuil. Donc Njili est en deuil, tokomisi tokufisi baya Njili na biso ndeti banotable ya minene na nkombo ya président Putu oyo toujours azala molobeli ya Njili, alingi toujours faut changement, alingi toujours faut développement, alingi bato oyo mpena oyo bakozala na Njili bazala bavrai banjilois mpo babundela komi na Njili oyo ekenda sango partout dans le monde. Donc président Putu, paix à son âme, na nkombo ya Kumu Manda Chante na Wenge Référence mobimba, on est de cœur avec famille Putu. Après tokufi lisusu moko ya biso ya mi ya ndeko na quartier 7 na nkombo ya Wasenga Mabiala. Donc ye alaki moko ya biso, abandaki koassister biso partout, alaki mpe pire petit ya grand prêtre Didier Sono, pourquoi pas aussi na Olivier Sono na Paris. Donc surtout Olivier Sono, l'homme avec Tchatche. Donc Wasenga alaki mpena nyonso ya ye quoi. Donc nansi matanga ya Wasenga Mabiala ezali lelo ndenge tosala na interview émission vendredi, ezala bongo na Bovik. Après enterrement ezala bongo lobi samedi. Donc paix à son âme na Wasenga. Tokufeli su moko na nkombo ya papa François Mayela. Donc papa François Mayela Dodo ali papa na biso wana ofanda na quartier 1. Donc papa na Olga Mbongo. Donc papa François Mayela Dodo, papa na Olga Mbongo, paix à son âme, ye mpe akufaki. Donc matanga eza bongo na avenue Lukunga 22 quartier 1. Donc bato nyonso bayebi papa François Mayela, papa na Olga Mbongo, on est de cœur avec vous, famille Mbongo mobimba. Tozala tosengi paix à son âme na nkombo ya papa François Mayela Dodo. Pourquoi pas aussi susu bakane écologique yango ezoleka ebele, hein? Donc déjà oyo ya papa chéri nalobaki, donc nansi déjà c'est bon quoi. Voilà, revenons à notre mouton. Alors na groupe ya ba vous les porte-parole, professeur Tournesol absent. Te, je ne suis pas absent. Dans l'ensemble, on a parlé avec TKM. Ngai nayebisaki bango il faut tostructurer no masolo yango entre biso mpo eza idée moko ya propose, mais il faut tofanda ataki biso bambiaka mpo biso to baancienneté ya masolo. Donc tokokota baassociation moko te par rapport faut respect moko ezala dans l'ensemble, mpo moni nyonso eza na hiérarchie nango, eza na structure. Biso toya bambiaka ntango biso tokomasaki makambo ya média oyo ebele balaye na bapalin baotala biso. Ntango biso toya bambiaka, il faut quelque part faut mwa respect wana na vraie valeur wana absolue en tant que to bambiaka quoi. Donc voilà. Si je comprends bien, professeur Tournesol batia parmi baorganisateur ya matanga ya frère na yo Mbonzo Centreville. Non, nga na kowela organisation te. Nga nazalaka place moko na Mbonzo. Mbonzo, c'est mon jeune frère à moi. Donc so natali déjà Mbonzo ya na ye Francis Mbonzo aa na Paris, nansi soki tanto akoya te, c'est frère, c'est un ami, c'est collègue. Donc nga loka fief eza il faut en tout moment masolo faut tosola yango en communication mpona koyeba ndenge nini tokopesa. Digne ya makambo oyo etali funérailles wana, mpo omoni mosala biso osalaka eza mosala moko ya bato oyo baza noble. Donc faut valeur wana, nde nalobi absolu, ezonga mpa na biso moko, mpo eplace mpe bato batie main dans la pâte, esalaka déjà mwa force moko boye, mpo union fait la force. Il faut toujours tozala uni. So oyaki na initiative wana, c'est pas mauvais, c'est bon. Donc il faut tokutana, tofanda, mpo tofandisa structure moko ezalaka à la télé te, ezala non entre nous. Tofandisi structure wana, epasse mpe le bouche à l'oreille te, mpona ekende na bavaleur moko boye ya bien, mpona tout le monde oyo bakoadhérer, baadhérer mpena na chemin moko ya bien, mpo toboyi muna moto akowelela: "Moi, je suis comme ça." Bien soki ndeni bato mosusu bayaka trop prétentieux, trop des ailes. Donc bato ya bongo mpena faut tolutter contre rigueur wana, mpo ezala na discipline moko ya bien. Baroger Ngandu, ba Sankara de Kuta, baprofesseur Tournesol, déjà bobengani mpona matanga Mbonzo? Même pas. Donc nansi déjà Roger Ngandu aza su na camp écologique oyo eza organisation kuna. Donc nakobenga TKM mpo sikoyo nayeba sikoyo, mpo semaine oyo tokota ya semaine ya programme ya Mbonzo centre ville. Donc na compte ke tozala déjà na organisation moko no entre nous, à part koleka na bamédia, mpona toyokisa ndeko soni te, biso mpe toyoka soni te. Donc ezala eloko moko ya bien, ndenge nalaki déjà na maître Linelika, maître Linelika, maître avocat, po komoni alaka mpe faut prononcer très bien, maître Linelika, maître avocat, je te salue. Nde toujours tosali bapourparler wana, commandant de la police judiciaire de la République, commandant d'Eric, na ndenge mpe toyalaka na chef ya basplinter Dashuva, Junior Dashuva, alobi nayebisa yo ke Ah, Junior Dashuva. Ye nde mutu asalaka ke patron de splinter de la République, précisément na Kinshasa. Abiso osisi émission na Miliki de la presse, faut kutanisanga na Miliki. Miliki wana alobaka bien. Donc Junior Dashuva, Dashuva, donc Miliki de la presse yeyo. Pourquoi pas aussi na Karine Mafuta, ye alaka vraiment molongani na ye. Donc badéveloppement nyonso tosolaki ngo na bango. Donc nayebi ke Nzambe akosunga, maorganisation wana nyonso eleka bien. Nungunungu mo eza awa na concert ya Maeva Arena ya Komo Manda Chante. Komola azwaki parole, aprésente bacondoléance na banjilwa nyonso, me abima mambo ya matanga ya Mbonzo etali ye mpenza te, eza makambo ya Adolphe. Est ce que c'est vrai? Non, wana eza babengaka yango kaka azopesa précision, eya nungunungu te, mpo Mbonzo abandi epai ya tata Mobich Adolphe Dominguez wana, beau frère, mpo mare Gugi Kuyenga, mama leki na nga propre. Donc babandi epai ya mo beau frère Adolphe Dominguez, papa mobimba, mokonzi ya bilele. Donc mama Gugu Kuyenga, donc wana mare aleki vraiment ya famille. Donc respect kota mpa beau frère. Mais ya ndeti nga mpe ti maki nasali tremplin nationné, na travaille na baartiste ebele. Tokocite grand-père Bozi Boziana, ozwi Selo Scram plus 10, ozwi Félix Wazekwa, ozwi Didier Lacoste, ozwi Robino Mundibu. Donc bato wana tu wana bazalaka bamusicien. Mais là où j'ai commencé, eza toujours kaka so na malgré tout tremplin wana nde na siona na baorchestre wana tout, bakozongisanga kaka toujours na idéologie là où j'ai commencé. Donc yango moni mpe nga nasalaki retour bercail. Donc baloba kaka ke professeur Tournesol, soki lelo akomi boye bien, tantôt boye boye boye, eza mpo abanda mpa nani? Mpa Nkumu Manda Chante. Donc voilà, c'est comme ça. Azongisaka bato idée ke bayebaki Mbonzo centre ville auta epai ya tata Mobich Adolphe Dominguez, mon beau frère. Voilà, merci na bandeko nyonso oyo boza kolanda biso partout dans le monde. Ka nde touti koannonce awa matanga ya ndeko na biso Mbonzo centreville, programme ezobima d'ici semaine prochaine. Le professeur Tournesol déjà apesi baprécision nyonso bien. Toprésente basincère condoléance na mon ami frère Ponclair Mafuani. Donc. Poncle Mafuani azalaki père petit mpenza ya Mbonzo Centre-Ville. Donc Njili en deuil, tobongisaki kulutu Asenga, donc molimo na ye pema na kimia. Tobongisaki susu grand notable ya commune oyo Njili, au nom de Vieux Mputu, molimo na ye epema na kimia. Donc organisation nyonso eza na bandeko bazolandela yango, ba président Mazumbu aza wana, ba Audrey Mboma baza wana, bato baza tema ebele. Asbl Njili na biso mpe susu bandeko baza na organisation, puisque matango wana nyonso eleka na kimia. Njili en deuil, donc lobi déjà tozokabwana na kulutu na ngai Wasenga Mabiala. Donc que son âme repose en paix. Toprésente bacondoléance na Seda Lutumba Volant d'Or, toprésente bacondoléance na Willy Sono, donc wana azalaki ya ye. Toprésente bacondoléance na Olivier Sono, na Didier Sono, tocondoléance, toprésente les Ansuel, toprésente bacondoléance na bana Njili nyonso, na bana quartier Seti nyonso, donc ya quartier Seti mobimba. Gilles Vasimba. Gilles Vasimba, star Njili. Ah ouais, wana tokobosana te, po Gilles Vasimba apalaki moto awasenga. Donc ya bacondoléance na Pour finir, grand information ezali mpona nokolando judoka Luyalo na Ngola, mpo bapele ezokota un peu partout ndenge bana ya Kunka, Ojaenda, Palanka, Petrangol, bango tout baolinga bamona kaka Kumu Manda Chante elongo na bapoulain na ye, mpo nokolando judoka Luyalo ye nde mutaka na masolo wana. Yango toyebisaka bana Ngola partout wana, bamabor, bapetrangol, bakunka, baojaenda, bampalanka, bwana na bino pressé te, mais bozala prêt. À bientôt, Wenge référence au camp complet, tokozala wana. Bogarde toujours patience, bozwa mpe su na baextrait ya confirmation, pour confirmation danger balobi. Donc pourquoi pas aussi Paris wana, ndenge ezala déjà confirmé bongo epai ya Tati Mvete, mama na Louisiana, mama na Stiva. Paris wana ezalaka toujours confirmé bongo epai ya le bijou de Bibiane, fabriqué dans la main. Donc babi Paris wana ezala contrôlé epai ya mama Nzuzu Bwanadio, motema ya papa Diantete. Donc kala te vivre confirmation. Pourquoi pas aussi London, États-Unis, donc partout, bwana bino pressé te, mais bozala prêt. Premier concert tozongo na Luanda? Te, premier concert tozongo na Luanda te, mais mwa baextrait ezobetamaka, mpo déjà bato bakotaka déjà na ba plateforme de téléchargement, déjà bazosentir déjà. So akoti, abetika Manda Chante, omona baextrait eza wana ya baclip. Déjà totie trois titres ya rumba wana, bazala déjà na level up. Est ce que kumu akozongisa biso so na baibrahim nde ozomonela? Déjà ye aza grand chanteur ti, ye aza chanteur oyo tokoloba te. Ibrahim, ntango asala yango, esenga ete ke motu moko ofula mopepe na nsima asala yango nde bomona yango. Bachanson eza ebele wana na bamonte mosusu basali featuring na Lokwa Kanza. Donc bozala déjà na level up. Yango epekisa bino wana no pressé te. Confirmation album de 12 titres, deux fois te, mais chaque mardi, mercredi, bato ebele oyo tantôt ayaki mwa vacance, auti mwa Paris, auti eta Bangola, auti ta Braza, auti monde entier, bayebaki Wenge référent chaque mardi, mercredi tosalaka baséance répétitif bongo na quartier 1 na Planète J, epai ya mama na biso, mama Mami Chocol. Donc oyo asalaki barobot roulage eyalaka partout na ba point nyonso ya embouteillage, mpo embouteillage esila. Donc so oyo wana na Planète J, à partir ya 16 heures, okuta Wenge référence mobimba, okutana na ye moko Kumu Manda Chante, pourquoi pas aussi na biso ne staff na ye nde toyalaka toujours au camp complet. Voilà. Alors, les professeurs Tournesol, nous sommes presque à la fin de cette émission. Mais yo za muto le monde de la musique trop, bato so batel professeur, malgré tangi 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 tangi, ba place oyo lekaki, mais oza pe na image ya Félix Wazekwa mwa mokie na nzoto na yo. Alors, lelo question eza nango mpenza ya yo te, mais eza ke tellement ozalaki na monstre, oyebi mpe mwa bien. Ndeko na biso Gesac Chipoi akita déjà orchestre, mais tomonaki asalaki émission, alobi ye fo azonga nde kaka epa kulutu na yo Félix Wazekwa. Kotala dia Gesac asalaki orchestre, azonga lisusu Wazekwa, déjà mema mpe presque bamission nyonso na poto. Est ce que eza su na base makasi? Nayebi te émission ngo otalaki yango, po dernièrement tozala na Wazekwa. Wazekwa aza pa ya mama Mbili ya Belle. Nayebi te par rapport information yo moko créé yango. Te, natalaki émission wana epa ndeko na ngai Die Merci Mbadinga. Ah, soki ozonga, c'est pas mauvais du tout, parce que. Papa na biso. Monsieur Frank Stemay, pardon. Papa na biso Félix Wazekwa aza déjà père au grand cœur. Ayebi toujours ndenge biso moko na monde ya art ndenge fonctionnaka. Donc monde ya art eza monde moko yango monaka balobaka: avant de parler, faut tourner ta langue sept fois. Donc elinga toujours kozala na babon relation. Ndeti nga na bon relation na mon président nga Félix Wazekwa, c'est mon vieux oyo na respectaka. Nga na kotala kaka côté négatif te, faut natala mpe côté positif, babon moment nini oyo vieux wana apesa ngai, na bonheur nini apesa nga. En plus, omona opesa ngai mpena baprivilège na baopportunité ya bagrand événement lokola Stade des Martyrs. Donc je réveille très tôt matin, je pars à le stade, tozala na bino. Omona nazodémentir déjà les gens oyo bayaki mpo bakosaka concert ezala te, mpo ezalaki bamama na bitumba. So nazali grand communicateur te, nasala bémission même ntina ba RTNC, nasala bémission presque na bachaîne tout, na bato tout oyo basalaka na net, mpona kovaloriser toujours concert wana, mpo ezalaki bitumba moko facile te. Donc malgré tout, concert wana epesaki réussite nango ndenge ezalelaki, mpo so nazwi lelo basagesse mosusu ndenge nalobaka ke Félix Wazekwa aza sage koleka ba Jean Paul Sartre, basimano de Beauvoir, baAristote, baPlaton, parce que azali artiste moko so fin na ye ozwa ta mingi ya réflexion, ozwa ta mingi ya koloba buzoba te. Donc bato oyo mingi bazwaka ta mingi ya koloba bizoba si nkombo na ye, mpo baa na première connexion, baa na connexion trop lente. En plus, baa bato mo baa na manquement de lait, baa bachenapan, en plus baa baraton plan. Donc voilà. Voilà, notre cher abonné, tomi na biso na suka ya émission, toyei kosona professeur Tournesol. Mais mpona kosukisa, tozonga kaka, revenons notre mouton. Mingimingi tovandela awa disque ekoma Manda Chante. Oyebi ke musique lelo ekoma na kilelo, ekoma na babiloko moko boye, mais ekoma Manda Chante. Est ce que babilengi moyo ekoma na musique lelo, ndeti ya oyo tomonaka frère na biso, ndeko na biso Inosa alobaka Afro Congo, est ce que tozwa baafrobeat mpe na kati wana ya disque ekoma Manda Chante? Parce que musique ekomi na kilelo moko boye na kati wana. Okoloba no Afro Congo, Afro jazz, Afro rumba, so Afro beach, nyonso wana ça rien à voir, mpo bato toujours barepéraka na le passé. Omoni me bainnocent so olandi baafro Congo na bango, babetaka biloko ya baseigneur ley, babetaka biloko moko ya bagrand Kallé, babetaka biloko ya bagrand maître Franco. Donc bato tu baose repérer kaka na kala, ya sika eza nango te. Okomprendre maloba so olandi nyonso kaka eza na maloba se elobama nango. Donc ya sika eza te, mais na confirmation bato bakozala confirme na makambo etali ebele, mpo balignement oyo asali eza badevoir azopesa. Mpo moni nkumu azali déjà chanteur oyo lelo ntango alongwaki Wenge, atikaka devoir ya vocal kaka moko ebouge monde entier, ya kala ebwengi. Nansi nkumu aza chanteur oyo lelo so otali baonction, badisque abeta, oyoki, osentir ke ozoka de la bonne musique. Ndenge nalobaka toujours, musique ya art d'orphée. Donc nkumu aza chanteur oyo mélancolique, mpona koyemba ndeti na bajean Gobale ya facilité, mpona koyemba déjà nde basala featuring ya bientôt na Loko ya Kanza eza facilité. Donc ozomona badimension ya bato wana, il faut ozala vraiment chanteur oyo oyembaka pena, mpo so osalaka bablabla nde osalaka bahumour na chant, ekorattrape yo, okokoka te, okofanga mpe na basolfège te. Donc bankumu baza bachanteur oyo lelo c'est à féliciter. Il faut topesaka bango bamoko ya koswa, mpo soki tondimi bango lelo te, moto akondima bango lobi ozala te. Voilà, merci le professeur Tournesol. Tokomi na suka, pesa programme ya mouvement, badédicace, numéro contact, bato baza na posa na yo, tokabwa. Programme ya mouvement eza kaka na lancé déjà na tous les fanatiques nde biso tobengaka bamandataire nyonso, bazala na bango pressé te, bazala prêt. À bientôt tolance bango album na bango bazozela na titre ya Confirmation. Totie déjà trois rumba na baplateforme ya téléchargement. Donc so bakoti kaka YouTube, babeti Manda Chante, bakomona déjà barumba wana eza na bamire, bakomona baclip esalami ya bacondition moko ya bien, bachanson moko eza mpe romantique, bachanson moko mpe eza éducatif. Donc bafeaturing ezali na Confirmation déjà. Mpona rappel, déjà bakoyemba na Loko ya Kanza. Donc Loko ya Kanza ye moko. Akopesa titre na ye moko, Kumu Manda Chante aye kaka koyemba. Donc toujours wana na kati ya confirmation na la Clopate na biso, mama Mbilia Bel, oyo natiaki na dimension ya bamar ya Caraïbe. Ye mpe baa na derumba moko wana bakobeta na kati oyo. Bato toujours bazala pressé te, bazala na bango prête. Donc na mama Mbilia Bel bakobeta rumba moko wana na nkombo ya Maître Ige Mpulusi. Donc bayembela Maître Ige Mpulusi. Donc bango baa bacélèbre oyo lelo basalaka toujours soutien na musique congolaise ekende toujours en avant. Na titre moko eza wana ya Oscar Bokulumba. Donc Oscar Bokulumba toujours mpe dio ezala wana ya featuring na mama Mbilia Bel, baoyembela Oscar Bokulumba. Donc naosengi na monde entier, na bana Angola toujours, ndenge baozela toujours, ndenge bakala te di, si Dieu le veut, tokozala wana na Balwanda, Mabor, Kunka, Petrangol, partout wana tovisite, toya mpo tobeta mpo bosepela. Bongo na Kumu Manda Chante elongo na bapoulain na ye ya Wenge Référence awa na Kine. Déjà chaque mardi toujours toza wana na Planète J na mercredi, mais studio oyo ya confirmation toza bona studio Dem Record. Donc bato oyo bayebi studio Dem Record, bato tu baa na posa badédicace, bato tu baa na posa toujours basala bango sur bachanson. Donc numéro ya contact na opesa eza +243 98 13 84 954. Pour la meilleure audition, +243 98 13 84 954. Wana okutani na nga mo le big manager mbaa pan toriente na président Kumu Manda Chante. Tokende na bino kaka level up, non down. Babig salutation pour finir, napesi bongo pa ya Diyoyo Kiawete de Portugal, sans oublier ye moko le grand producteur de tous les producteurs, Toussaint Lucy. Tobosani te Eder Mbemba Th awa na Kine. Toza bongo na le garçon le plus valable, le patron de Splinter, Junior Dashuva. Balobi ye moto asimi asola basplinter awa na ville ya Kinshasa, Junior Dashuva. Pourquoi pas aussi le commandant de la police judiciaire, commandant Derik. Tobosani te, balobi mwana ya poto ya ntongo Odilon Swana. Tozomona susu kote oyo Kombata Samba, énergie totale. So toye na makambo etali chasseur d'image, tomona bongo Oscar Yangi. Donc elongo na babrichi nganga, tobosani te mare na biso, mare Gode Simba. Balobi mama Gode Simba na commercial, ye nde mokonzi ya bamama. Balobi espace bar bio na bio chez mare Gode Simba na commercial 298. Mare Gode Simba toujours level up. Pour finir, tobosani te mama na biso, mama Clémence. Okomprendre mpo wana mare wana ye fona memo mpa na yo, mama Clémence célèbre. Donc ye wana azalaka bo na quartier 8. Pourquoi pas aussi na ale epai ya Miris Mandiango Elebel. Je vous aime tous, on est ensemble. Voilà, merci très chers abonnés de Congo Winner Télévision. C'est la fin de cette émission. Merci à bandeko nyonso botalaki biso na Europe, na Amérique, na Asie, na Océanie, pourquoi pas chez nous ici en Afrique. Là, je dis un grand merci à mon sponsor numéro 1. L'homme s'appelle le promoteur Popol Diakanwa, le patron du collège de Saint-Paul School, le président de Fondation Foudilou, le père biologique de Bournedi Diakanwa. Je dis aussi un grand merci à mon vieux Cédric Mbaki Raoban qui m'a tongué Bomoko, mon vieux Papi Mangala de GRK Orphelin Riche. Merci pour le soutien. Un grand merci aussi à l'infinitif Gilles Vassimba, célèbre star Yangili, Yatania Mokoko Miss London. Un grand merci aussi à mon amour de fille, Delgra Cécilou, depuis les États-Unis. Merci pour le soutien, ma fille chérie, les sangs qui coulent dans mes veines. Merci pour le soutien une fois de plus. Un grand merci aussi à la beauté Belinda Michiga, donc Bolobia Lingaratinoko Azalampiaka. Merci aussi pour le soutien. Un grand merci aussi à la beauté Christelle Mokamo, Aigle Jaune, Topesi Bambote Ebele, na Sandra Moki Lisungi, Topesi pe Bambote Ebele, Na madame Antoinette Wumba Nzanda, Psaume 23. Voilà, notre cher abonné, soki bosepelaki na élément mokolo ya lelo, tika topesa merci mingi na Adida Lumumba, l'homme à la taille S, azalaki na nsima na caméra kino na montage na micro ya Miliki de la presse. Ensemble wana yango esali tokota na bandako na bino. Tobosani mpe te, topesi mbote mingi na le boss ya espace oyo, madame Sarah Kabunchi, la Cléopâtre, depuis London. Wana babi mama na biso moko ya Congo Winner Télévision. Tishiki Mandiongo, si je te salue. Audrey Mboma, vrai kino, autrement dit Njeli na biso, na 1 $ pamba, pardon, na 1000 francs pamba, obwakisi bosoto na yo. Voilà, restez branchés sur notre site, vous serez pas déçus. Merci. Bamama na Yelusalema, boyaka bosambelelanga lisa ye. Congo Winner, la seule chaîne ya kitoko mpena mikolo ekangi makambo, eh? Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Congo Winner, Winner, Winner TV, Congo Winner TV, Sarah Kabunji. Chaîne yango yango ti, chaîne yango yango oyo soki olingi omona Cultura Pays Vie, olingi omona le formidable Tinkulu Mutunkulu si bakonda bankulu fwa edila Zulu etoto ngai oyo formidable. Donc tozo invité bino, abonnés, les abonnés. Donc voilà, bokota na chaîne oyo esala bien, totombola yango, totombola yango, Sarah Kabunji asepela. Congo Winner quoi. Ah, makilanga liboma e, le monde fou. À Congo Winner TV, chez Sarah Kabundi. Ne manquez pas le rendez-vous, c'est Vicky Nasdaq. Naza motema ya shimi oza bolingo Mustafa yo memanga motema yo memanga itu dani. Bonne nuit chérie, mon bébé, oh là là, bien. Winer TV, Sarah Kabunji, on vous aime bien. Pasi yo tunaki te liboso pesa motema ye. Congo Winner, s'abonner, s'abonner, bos'abonner ebele, bokozwa nde banews ya kitoko na baartiste na bino epai ya mama Sara Kabundi ye. Venez, venez m'aider, mama Sara, venez, venez m'aider. Eric Mandala alakaki nga bolingo ya solo na Congo Winner. Boyoka, bos'abonner, bokoyoka mayase maitada. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV.